Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Zambéranga, Pessa et Maïele. Je suis là. Neko tala bino neto solo la feti elegaki ndenge nini mama futi la feti elegaki bien elegaki bien de bakabiri beso ingara yeki ko ye ngo ya mama sabi alobane mno kwa mboka alobane lobano lang nisu tolo baka lobana le pesi metu bakoko tu didi ba feti tu loso tu didi bo tu jari feti ye buketi buketi de pokwa tudo sabe fazer kitoko kitoko bom dengue lucu não lucu usa por muito morabia ah dengue lucu usa por morabia já que é daquele ponto lá lucu usa por morabia não tu veres bocô com maraman não tu veres loso loso não tu diri bocô tu diri da bia no container que salu que não que está já me quero para por agora você papa mama lobi c'est na lanje bien a lobi na fete le kaki bien pour na papa chico a pesa ki soso na loso ce qui papa chico a pesa ki soso na loso te donc alinga ko la lanzala nga ko la lanzala pour azaki na muta ko sunga ite papa chico ko sunga e ya ngali ki soso na loso nzambe wana a pambola e a bakisela e na oyo ezangi a parcele pe na mikolo siko olobi nini mama oza veve olia ka ndenge nini o viva ka ndenge nini a ova ndi e pa nani loba nona muna ko nso to loba so ki muna ko mboka loba na sakala nso pangi ama nso pangi ama pangi ama ka ti sa bia ndo tu sakala bia u inke to ande tu sakala bia ndi sa bia ah mama lobi awa vandi e pa ya ndeko na ye ya mobile non ndeko nene mobile ni mtu azoya ya charge ndo moni aza mobile ya kufa kufa e kala tika e na bana atika e na bana yon te kuta na mama biso mama uza bana kombie boti kombie ah mba kufa kufa mbuta ki bana nefi ndo basa basa ba katra sengi ba kufi mama biso lobi abota ka bana nef ba kufa e 5 atika na bana 4 siko mama to mo bala kufa kio atika kio na bana 4 bane ko vivre ndenge nini bane ko lesa bana na ndenge nini bane ko bokola bango ndenge nini de mbali ya kufa ki mwana mwasi azwangai azwangai na zana nda na nda kuna ye na vandi na vandi wana na vandi na vandi wana ndo bana msusu atika bango bokole bakenda na na mabara na banko mana mibari bazana ki sasa mwana moko to sogera ye wana ya choko choko ya mwana eh to zala ki na ye awa mama lobi bana ne nyo so tuba tsela ki 4 mtazwa ki charge mwana e moko ya mwasi bana ya basi baza kana susia mama abaki mama na ite alimbaki mama na ite azaki toujours peme na mama na ye mwana ngwa mwasi asila iko kufa atsela ki pe susu na bakoko bakoko ngwa lelo susu azana ba ngwa awadong mama ta umwa nana mwasa kufa ki atsela ki ona bakoko ovive ki ndenge ni na bakoko ngwa donc boko ya ki bakoko ngwa susu ndenge nini loba naona munoko no ya mbuka ngana zana na ko bume pasi zima ke yo kali bokola ne mwana liboso kufa ki atika ke mbana ya na leleki na ye wana tuza ya ki na ye ah zo boko da bango boko ya boko ya boko ri bango da boko ri ba ke hiba mbala ah ndame ngana ya ki awa kuna na beri mwana mwasi wayo kusungi na ngaye izate atindi mwana chuko
Vous comprenez, maman Abisso, maman Abisso, maman Ramoka, sans son animal, vous comprenez, maman Abisso, lobby, tant moi n'en a koufaki, moi n'en a pas, moi c'est sous la cause, elle est sous, moi n'en a pas, c'est la cause, elle est passée, les gars qui paient sous, à quoi qui paient sous, au bout, la maman a été, elle a bien l'air qui a maman, donc moi n'a souka n'a bango, m'tazoua qui est, n'a minu, tu as pas moi n'a souka n'a bango, à zo boko là, yé, ce que maman, bah yo, bah la Abisso, n'a micro, y a chico production, maman n'a pas. Olobi nini basala nini pona yo na bayo bala na biso olobi nini basala nini pona yo bana bato bala na biso na micro ya chico production olobi nini basala nini pona yo olobi nini basunga yo be basala nini baye basunga kangai nda mudiku mbadi za ya moko azo charge bele za na banda azo tangisha nda azo ku ko ni mosute nda basunga kangai Je suis un peu plus de temps. Nzambalo la kotika ote, nzambalo la kokontinye, kobakise lao, kosunga pe kopambola yo. Mama, opesi papa shiko nini, soto si liko kende. Olobi nini pona papa shiko? Merci, merci, merci. Akenda malamu, merci. Nzambi ya pambola ya akenda musika. Ode, akenda musika. Nzambi ya higa yiru. Mwani. Ba msusu ba yage na mboko yo, ba veva. Maman Lobi Nzamba Pambola yo, président Chico Production, Nzamba Maman Lobi, Kende Musika Nzamba Mona yo. Oseng mwa photo te, oseng mwa mbongo te, kartele ya te te. So ki yo ya ki te mbe le 25 décembre, alinga kola la nzala. Tango yo yo kosunga na loso na soso, don alie, asepela. Don aye ba ki atate, alota ki atate ki akofete. Siko yo, na ingina loba, mama, tomo nani. Eki papa Chico ayoki tokomonana akotika bino tepe ko lemba bino te tokomonana bye papa Chico nzamba lola mona yo amona yo makamba boye tango usunga ba mama boye ngamukusala ngana pass na ba mona ngote mama bi ba mona ngoka ba député ba mona ngona ba député première fois ba mona na mboka na biso Congo muta zo sunga sa profit. Donc, on sunga sa profit. On sunga na profit. Mais on sunga sa profit. Donc, un intérêt mon côté, on sunga pour nzamba lola sa nini a pambole. Bon, on baye bozo landa. Nzamba, pourquoi papa bino bocha papa Chico maboko? Tant ba maman bazo ba ke nzambe a sunga papa Chico. Tant bazo ba ke nzamba sunga papa Chico. Ako sunga pena bino baye. Bozo sunga. Papa Chico na ba 10 fois na bino. Ba ero na bino nzambe wana akotika bino te bye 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 tomona nini kolezali bye le
papa qui sait intelligence et sagesse. Pour la kokamba, banana yo. Maman, je ne vois pas ça. Maman, je ne vois pas ça. Maman, je ne vois pas ça. Grâce à papa Chico, à qui on a sauté dans Zambé, à Pambola. Amen. Papa Chico va bien Zambé à Pambola. Maman Bilobi à la Kinzala. Maman Bilobi à la Kinzala. Donc, elle va quitter ce qu'on a. Les 25 ans, elle va quitter ce qu'on a. Elle va quitter ce qu'on a. Elle va quitter ce qu'on a. À Pambola, Penza. Amen. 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 Maman bi wumela. Maman bi a wumela. Papa chukwa wumela, wumela. Amen. Bisoba mama veve to pesi papa su commerce. Vraiment na yo ki motema passe. Papa za orphelin. Na kanisi ba mama veve. Za li kambo mukete. E sali passe. Aza député te. Aza na mbongo te soka za ki na mbongo. Peut-être mbela sali organisation moko pona ba mama oyo e kamusi batu. Donc e sali biso passe un orphelin. Aza député te, aza na nini te. Makani seli ba mama oyi. Tala neti bana mike wana. Papa tiki bango bana mike. Mesoki papa deja abandi ko zwali kanisa modelo oyi. To yebite. Nzambe soki apamboli yeto ko koma na niveau nini. Yangwala papa na yoki mawapena peso merci. Na likanisa oyo zwi pona biso ba mama veve. Pona kosunga biso nzamba pambola yo. Bato mawa basunga yo yo po sunga biso. O to lobi yangwala. Papa Chico, ayoki kolia na bango, tokoya lisusu po tokabula bilamba. Bakisela ye mikolo na se na moye, unela ye bitumba papa nanga. Longisa ye na mikakatano nyonso, longisa ye kolo na bomoi. Ah, Yesu e, fondation papa. Fond. Poba orphelin va aller à Tali. Chico, à Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Naloba, normalement, pour la Bakinyosu, Négandouzaboui, Nani O Namboga Nabiso, a habité Genzali Zali, a habité de vivre dans Zala. Bon, tu balas de bout à ma chine à la Sega Mobutu, Tilelo, Natila Roman, on va histoire ou Nabanzilati. Merci à tous les gens qui ont été satisfaits. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide. Parce que il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide,
nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fit que des héros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. Des héros, 3 héros, 5 héros. En tout cas, toi aider Ndekoshiko pour na initiative à sali pour na aider bana ba orphelin na ba mboka na Congo. Moi 1 euro, moi 2 euros, 5 euros, ndengo koki za bien, za mambo. Ko ezo sa na vraiment ngamo na mona ba image ndenga zo aider bana wana ba orphelin en tout cas. Surtout toi bi situation mboka ba orphelin ba chege ba zebele tout ça là. Donc initiative oyo en tout cas, ils ont vraiment mal à me coller. Donc, action en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de soutien. Il y a un héros, na yo, deux héros. Na yo. Et le nom de la ndako. Et là, en matériel, nous allons vous pousser pour le soutien. Il y a une production de la parce que total, à mon niveau, je suis quoi ça, la moussala, niveau organisation, je suis la moussala, niveau ONG, je suis tambour. Je suis vraiment soutien à eux. Je suis en opacité, je suis en soutenité. J'ai vraiment tant au soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, je suis en main, en marche, pour me remettre à mon bien, pour me faire un peu de temps, pour me faire un peu de temps, pour me faire un peu de temps, pour me faire un peu de temps. En tout cas, Ndekoshiko Production, papa Chico Production, a zo zo pena makambo série a bongi son makambo. Yo no pesa 1 euro no te na zo bonde na kuluma nzambe. Pesa 1 euro no eza avantage pona bana mo tutiki na Afrique. Nzamba pambola bi. C'est bien pour suivre nos mbote na kombo na Yesu Kristo. Tout ça va très bien. Puis tout ça l'appel na mutunyo so toza na bonne foi. Pona kuya kotia loboko na ikanisu ndekozui Chico Production a za na fondation a sali. Dans la fondation, on a bana oyo ba koufé la baboti, bana oyo bazaki abandonné na ri, mais dans la yandeko oyo mouki azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa ko pesa mwa bana wana tamo susu mwa espoir moko na avenir. Alors yango zo kosenga vraiment na bakinyosu tu bazali na bonne foi baya. Oui, bah, ça n'a monté ma malamu ya kusunga, parce que na yemo kwa kukite kwa sala musala wana, biso moto mona rande tuza na famille, tamo suna kuzana bana mi bale misatu, mais mona ke mbongo tuzuza meza ma insuffisant. Mais, na zela ndeko, aza kuzana na bonne foi, malgré que oyo ya za kuzwa, yzo kuka même pa na famille na yeme a pense na bandeko yo, na bana oyo yo, bazangi baboti, na bana oyo bazaki delese, lobby, na balabala mais a trouvé na esika pona kotia bango. Alors tuzo kosenga que tuzo sala appel na mutu surtout kwa kokomona na 1 franc 1 dollar kwa kokomona na 2 francs donc selon possibilité donc o nzambe a kotouche yo a kotia na motema donc kosenga vraiment que ba aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe langai Zambe tuza kubundela apambola bino a mona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tango susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mayi donc libonde li na ye toka mukolo na yo na ndenge leki malamu sera bi ke zali porte oyo biso tofungoli kote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe akopambola biso akopambola pe mabota na biso. Alors il est temps que ya koya kopesa na maboko ya kosunga parce que ezali etinda nzambe apesi biso tosunga na biso na biso na kombo na Yesu Kristo. Kosabone na yo esala biso bien kosabone na yo eza kobakisa 1 franc po ba orphelin ba liata lipa.